Bonjour, bonjour, Balandinio so, Balandaka biso na kati ya diaspora, ba oyo niso ba partager ba mission na biso na pesi bino mbote bisika bozana na mabota na bino. Voma po kwa elamu, nzamba mona bino, ba oyo nyoso, ba bundela ka mabele ya Congo, pe ba oyo nyoso, na bazali ko partager emission na biso, o tozali ko lobila, makama mboka bandeko, nanga ifo ko partager, to sengi mino bo sabone massivement na kati ya chaîne na biso bandeko, parce que o tozali ko pesa bino, ezali ba information, o ezali ko leka na mboka na biso, ba realite, o ezali ko passe, sur le terrain na mboka na biso, RDC Congo, o ba benga ki na kombo ya Zaï, o lele ba pesa mona kombo ya Congo. Vraiment, na souhaité mes condoléances mingi na grand frère na biso ya Edi greffier international ya ya to mona musala yo salaka ko kasakati ke oza oza mutu moko boye to mona ka te to mona ka ya na ngai soko zui ya Edi na likambo se ke oza mutema mabe oza oza donc oza muta misala mabe parce que ya Edi aza grand frère na biso moko boye a respecta ka le ki ya vraiment ya Edi toza likama olobate pona yo vraiment. Merci beaucoup, Yaya, merci beaucoup. Même si tu as dit que tu es, mais on est ensemble. On a la bande de Kona Basi. On a la bande de Kona Mibali. On a la bisou, on a toujours le Bosonaro, Yaya. On a ensemble la situation de Yokoeli. Yaya, on a dit que tu as dit que tu as la famille, Yaya, c'est difficile. Et ça n'a pas si beaucoup fait, Yaya. Mais on est ensemble. Tu as dit que tu Yaya, Yaya, on a la bande de Kona Yokoeli. Yaya, Yaya, il dit vraiment, tu as la ensemble. Tozo partager ma wa malgré toza musika musika yaya e moment il s'agit de koma to koma yaya na ngai to linga kayo mingi yaya na bolingwa bonzambe yaya toza biso ni so ensemble ko kasate ke o bande ko na ngai to bunda na bango baso mona citation o te ya tozo mona yaya donc ko se tracasete on est là on est là on est là yaya to kozala toujours na yo yaya lisanga vraiment. Na bolingo wana la sakati ya bandekono ya basi na bolingo la sakati bandekono ya mibali ya ya edi ko sala moto lokola to mona to sala fierté ya to sala fier ko sala nayo parce que pesa mi na moto nyoso te pa na biso za lokola benediction kati na biso ko sala moto lokola ya edi na kati ya bitumba oyo vraiment ya lo sako beaucoup de respect ya ya ko sala biso beaucoup de respect pour na ya edi vraiment za mapambola yo apesa yo kimia libota mobimba. Nzama za la bino, nebe za citation moko, eza difficile, mezo ka muto nyoso. Vraiment, nazali ko pesa longonye, longonye la bande konyusu, bazali ko telema, o bazali ko bunde la mabela Congo. Surtout, nde kwa nabiso, komando yeso, lalite, vraiment, e na kati ya chene na biso, a deboulone TV, ya komando yeso, vraiment, osimi mansolo, komando yeso, losako, losako, c'est pas facile. Bande ko atato solo, batozo seka, meza facilite, komona bande ko nabise mibali, wana, commandeur et sonné batte le maka général de Gaulle comme boke tuwa yambo vraiment ya edi na bande connu so bazote le maka le mabela Congo bout de mabela Congo vraiment na za fier na bino koza na batu lokola bino yaya eza fiesa ma fierté na biso vraiment beaucoup de respect pour sa rabino beaucoup de respect boka sakati na musika to somona te mais to somona musabo osala to somona musala bozo sala. On est toujours ensemble. Commando est son outil moussala ouye. Au golobate na pema, mais on a toujours ko sala ben mission. Bande kou mouna te ke oyo bande kou nabiso bato sala, et koma loko la théâtre. Et sa théâtre te bande kou. Souci en mou kande yon wese nga ke moutou, azo a te en rola la pongite. Ako lo papa outil moussala na ye, ako tipe alali na ye. Malobi, non. Makama mboka na kolala te. A mutato senti gaza mal à l'aise te ke nana lobi te. Te ke nana s'exprime te. Te ke nana pesi message te. Maza mal à l'aise. E kote ti na kati ya masimisisa. E kote la kati ya makila. Vraiment, il faut qu'on félicite. Il faut qu'on se félicite. Moma oyo bande kona biso bazo tele ba bazo. Ba isa miso ba koti na ba bar. Bazo mena basanga na bango. Baza na kati ya diaspora. Me ba koti na ba bar. Bazo mena basanga na bango. Mutumso adotala ndenge na yako lata na ye mutumso akeko tala ke akena magazin na ye akeso biloko na ye akeko situ ya mama basod akesa basod ne me bande ko na biso ba telema yango na osenga bande ko mibali oyaki na poto ozaki sugi na 25 ans obeti deja 30 ans na poto komi na combien ofo go sala kabila tan yo yaki na poto na tante komi lelo. Changement za ni na kati ba vie na yino. Eloko nini oyo bino bosali na kati ya vie na bino. Eloko nini bino bosali na kati ya mboka na bino. Niki to lobaka na bino tango liso mundele asala kabila ya vie na ye. Atali janvier ti décembre asali bilan. Est-ce que yo congolais
Congo mani yo sala kabila ya vina bino. Soko to bila ya vina bino ko sala yango te bongo bila ya mboka na bino ko sala yango te. Nazo lancer message na ba diaspora la bandeko basa na souci ya babela Congo. Na bandeko basa bona réalité zo leka maintenant na kati ya mboka na biso. Bandeko na ngai ba Congo mani, ba mama na ngai ba papa, ba jeunesse na biso. Bandeko Boso kene mboka ana pasiki oza kimia. Pwena nba papa yo machete te. Soki mkolo bako papa yo machete. Preso ko komprene ke mboka wana esana danje. Bandeko na diaspora. Tozo koma bisika yango. Mboka sateni kibazo papa bandeko na biso basana kata mboka wana. Ba machete bino bako tika bino bako tika bino te. Bako tika kabino te. Eske na kondisyo ezo kendele lo. Est-ce que vous avez courage la courage de faire un peu de temps? Vous avez le courage de la courage ya faire un peu de temps. Peuple congolais, vous la sima, bozonga batu. Il est temps moto nyoso akor konswa citation na biso. Amen. Il est temps que nous soyons là ta fardeau et ma Congo bandeko. Et ça quand tu es là bateau et ma comme un combo un tel ou va monter la comme belle Congo té. Ma comme un mboka zali ba diaspora. Ba diaspora mutu ba libéré kaka mboka. Ce que monter ba mboka on est zali libéré. Mingi on zali ba diaspora ba bimaki ba tali ba réalité. Ba on ba beta mbela. Ba on ba bundaki. Les ba mboka biso le vani ba diaspora muta kosa bino té. Diaspora muta mona ka de loin. Diaspora muta divera kamboka. Diaspora muta sala kamboke zala. Diaspora. Parce que yoso yebi ba réalité. O yebi ba vérité. Ba diaspora. Biso. Bati miso te bako libere mboka. Botela kamaka mboka na bino te loko la bati bozo te la information jour au jour. Bande konangayi. Il faut qu'on réagisse. Na situation mboko te soke nelelo bande konangayi. Il faut qu'on réagisse. Na moment o te solo baboye. Héritier. Héritier ma pessie mbongo, héritier a soya kobeta conseil awa, je pense que le 11 février a soya beta conseil na France. Bandeko nyoso ba tife de malin o basa na kati ya France. Bandeko, bo su la biso formation oyo, bo luki la biso, bo se la biso enquête na citation oyo, parce que héritier basa ba toyo batini bango na kati ya gouvernement médiocre, na ba kolabo wana, na okipa, ba pessie wawa mbongo, bo batia bandeko ya. Bandeko wa bana mboka, bana zaigi bati bino ya distraction. Au moment que Eristi a zoya awa, a beti konser, a koti bino ya distraction, bose pa ba realite zo le galamboka na biso te bandeko nangayi. Lelo suki mboka na biso ekeyi, paske batu mitwe salakite. Lelo mboka na biso suki ekeyi bandeko nangayi, po kongo mani ye moko munda soko detrui mboka na ye, po tela batu loko la ba Eristi wana. Baza batu mboko ya kwa pandre un jour, na kase mabela Congo. Bako paye cher na kati ya Congo parce que lelo malenga Congo na ba musicien baso contribuer na kati ya malenga Congo pasi ya Congo na ba musicien baso na kati pasi ya Congo ba musicien baso na kati bande ko bosi la biso information o ya héritier azo robeta awa na février. Na France bande konangai bato yo bosa na souci ya mboka na biso ba kongomani yo bosa na souci ya mboka na bango botala citation dozo komana ça sert à rien bande konanga ça sert à rien ko bomana biso na biso ça sert à rien boko na ko detui mboka na bino ça sert à rien ba ko sabina ba mieti. Ça sert à qui va payer sa bino ba 10 000. 10 000 c'est quoi ici en Europe? 10 000 c'est quoi? 5 000 c'est quoi? 20 000 c'est quoi ba dekonangai? Soko travaille, on aussi ma 10 000 euros. 10 000 kaka oyoko. Soko do sa na yo bandeko. 10 000 euros kaka aussi ma on da 2 mois, 3 mois, 10 000. 10 000 c'est rien du tout. 20 000 c'est rien du tout. Mais ma belle na biso ba dekonangai. Ma belle toko kaba yangote. Ba diaspora bo fongo ma misu ba dekonangai. Bosa na sonité ba papa surtout ba papa bosa na bino na sonité o nga na bimana nga na bituma oyo sonité kapwepwe soni oza na besoin oya koloba na makambo mboka na yo bandeko il faut koloba osomone loko moko ça ne va pas koyoka sonité ndeko na ngai ndeko mobali
olingi osonga la bitumba osonga la bitumba ne konangai rien ne marche namboka na biso ilo komo ezo marche zate ba kongomani bokende ke namboka wana oui mais soki na ba papa o machete te oko rendre compte te le bandeko baso papa machete. Mais mon collègue au papa bino bati bosoke na kishasa baso papa bino machete pour rendre compte que bandeko basa na mboka na ba souffrir boko rendre compte que bandeko baso fana na mboka wana baso souffrir et ça bandeko na biso ba kenegi kishasa et comme on matin akata taxi ba ye ba beti bino ba panti bino vitre pati ba bendi ona lusuki ko la bino ba mesala ko la taka belu ale ba bendi ona lukabelu wana olata ki ale ba kena ngo ba panti na vitre ke comment insécurité za na mboka wana te bande ko boko kima boko kima bo mesala na mboka ya desordre te bo mesala na mboka ba machete te boko kima lelo soko kibi bo bande ko bazaka ta mboka botela niveau de dotia bande ko na biso na okumisa nzambe na pesi merci mingi na ba mama ona moni botelemi na kati ba réseaux sociaux na moni ba vidéo na bino o bonusa la mobilisation boso le makama Congo vraiment félicitations ba mama o ba comprendre bitumba o eza ya biso mongo te ba mama o ba lobaka tous les jours non bitumba Congo eza ya biso nyoso parce que c'est nous o tozo souffrir c'est nous bande ko na ngai mutu busa souffrir te la pesi biso ndo nyokama na ko sepela so ba ma botelemi boso le blamboka ba batwana bazana kata mboka la ba kolabo wana o bazana kata mboka la biso ba okipa wana bazana ba kosala biso le komoti c'est notre pays on a des droits de parler tozana droit ya koloba c'est notre pays bande konangai to botami na mboka wana jamais nga na botami na mboka wana na munde bazo betela ngai mwana ube mwana voisin na ngai nga na kangi maboko na zo tela no bande konangai ba Rwanda baza combien 12 millions d'habitants ba kotili biso to za 100 plus de 100 millions d'habitants ba kotili biso na kata mboka na biso bino ba kongole bo vandi tala niveau peuple congolais lolo tala niveau peuple congolais soye baté bisika zali ba mama nazo félicité bino botelemi ba papa nazo félicité bino botelemi botia un pierre botia un pierre na mboka toko kanga misuté na mboka na biso bandeko na ngai toko sa be égoïste té toso mona ka so toso mona té bandeko na ngai boso mona ka so boso mona té o ezoleka na mboka na biso boso mona me bosa assembla bandeko mibali bandeko basi lo matin na tika bango ba bunda na kotala bango se ba kokokate makama mboka za makama kotala ka batu te na tala kuna komande so se ba kokoka ou bien tala general le bokoti ba se ba boke se ba kokoka na tala suki ye tete eza makama boke tu te eza makama komande so te eza makama ya ya edite ya grefen internationalité eza makama ya ba peuple congolais tout bandeko na ngai ya si lelo kuna siba sobo makuna yo sana kuwasha okena mboka wana. Bande kuna ngani. So kuna yo kike ba kotili ba mama na bino yo sana pasite na mutema na yo. Po le msu ba kotili ba ndeko na bino te. Le msu sitesyo zo leka na mboka wana yo kakana sarombe pana bino na batusha te. Me muko bako tushe pana bino. Apo yo kotele make kongole sana pasi. Bo sebe egoiste. Egoiste. Bande kuna ngani. L'air est grave. Si tu as su à Chilombo, na moi si na ye, na li bota na ye, zali ko concerne bisote. Si tu as su à zo leke la Chilombo, na soi disant moi si na ye, na famille na ye, et ta li bisote. Biso zan la bezo ba tiki la biso ma belé na biso à Congo. Toi na bezo ba tiki la biso ma belé na biso à Congo. Et l'autre se nga yangwana. Ba distraction na bango wana etali biso te. Etali biso te bandeko na nga. Biso sana beso ba litika biso ba bena biso ko ba kende. Toi na beso ba kende. Lelo oyo pasteur oyo. Hein? Pasteur oyo dodo kamba oyo suki dodo kamba. Oyo pasteur oyo afuka misaki Félix a prié pour na Félix.
pona pouvoir ki muyibi bande konangai bosaka na nzambe te ba pasteur bosaka na nzambe te nzamba za mwana na bino te nzamba za koko na bino te nzamba za katata na bino te nzamba za nzamba otika na nzambe bosaka na kana nzambe te bosaka na nzambe te. Donc, pour ce moment, vraiment, que passer à Télémi, à tout ça, ben, moutou oyo, à zanéliko, moutou oyo, à zo qui n'avait pouvoir te, mais passer à Fukami, à tout ça, ben, la pona moutouana, oh, nzambe nangaye. Mais ça, maman, n'a rien soanati, de ton mouna souki wapi. Lelo pasteur wana, à souki wapi. Lelo pasteur à souki wapi. Mande konangaye. Nzamba za nzambe. Bosa kana kana nzambe te. Eloko moko ekotika la kaya kubomba maizati pa nzambe. Kosa na yo bata mokili. Sala o yo kosala. Me il y a un jour. Il y a un jour. Mouni lelo pasteur suki dodo na bino o yo kamba. Mouni nga sukeli. Ha? Basuye bakoti sena sena balobino. Tobimi na kata bata patu bata katoli. Toke na biso sikona bato ya reveil. Bakyo ko zwa bato ya reveil. Ale na ye bakoti siye la kata seni. Omunde ke sukeli. Omunde ke sukeli. Kongole. Ye kara mouta detui mbonga na biso. Kongole. Alingi ya zwa ye moko. Amisala ye moko. Asala kombo ye moko. Mazo tala. Peple te. La peuple était. Mais nous voici bamboko tovani bamidele bayi barate. Bamidele bayi barami bazo bongsa mboka. Mindele place tovani bazo yiba. Yi bazo bongsa mboka. Mais bino boyiba ka boyiba ka me bozo tala bo tala souffrance à peuple était. Non c'est la diaspora. Bate misusu te bandeko. Et ça te kéo, a zo bel la biso, to zong a la kata bitumba te bandeko. Makamamboka, et ça m'a bon de la moutou te. Po yo zo mona, yo zo mona, yo mo kwa. Lem sou nga la zanga bien. Sou fos yo zo mona la poto, lem sou zo mona, yo mo ko, nga la zanga bien. Et l'on deba kongole bazan lango, na mitunga la sina kompwa ne kongole, kongole ni komi kit sa te. Kongole ni ka bongayi bongayi. Kongole. Congolais, aligne comme qui t'sate. Congolais, aligne à Yemoko. Congolais, aligne comme on a la Yemoko. Congolais, aligne comme on a mouninga na été. Congolais, aligne comme on a mouninga te, aligne à Yemoko. Aligne batala ye, aligne bamona ye, maligne comme on a mouninga te. Bande kobo excusez ngai moi citation moi za awa na ko au régler ngomwa mke merci beaucoup Poli misangai, mama kilele mweza haki, awa bota la kaka, toya bisika mwa principal, chwa izate. Donc, na manako lo ba kongole, aza mutu moko, alingi, kobonga ya ye moko, atalaka, entere na ye moko, amisala ye moko, me atalaka mboka na ye te bande konangai. Ifuto za nasusia mboka. Na mokilio to ofifo bande konangai, ifuko sala kombo. Et sur Osana Mokilio Tibabi, et Tosala Kana Mutumoko Boye, un tel Mdasala Kabala Bala O. Nelio Lobara, pour Maréchal. Hôpital, maman Yemo. Tout le monde m'a dit que Salaki Wendbazan de Nabiso, Bagambela Wana.
bazana munene wana ezaki ya mobutu mutasaki yango le so tala ba monument ezana kati ya Congo eza mobutu ba parler du peuple c'est mobutu malgré ba nako tituwe mobutu o mobutu boye boye ni mobutu sala ki kombo a sala ki musala yango ti lelo to baka mobutu mobutu buta la condition hôpital la campus ezala ki to mata hôpital la campus hôpital à campus, hôpital hôpital à maman yé mon nègre zalaki. Nyoso c'est mobutu. Occupation, bande konangai. N'est-ce pas comprendre à raté? Oye bi mboka oye zana occupé. Mboka oye zana occupé. Hein? Mboka oye zana occupé na batamabe. Bayaka bako détruit nyoso. Bako yé bako détruit nyoso. Bako yé nan bako tina na bato basa ba tête. Bako tina ba musicien. Bakoti na bata théâtre, bakoti na ba organisme nyonso ezala kati ya mboka, bako détruit bako bongisa te. Bako détruit. Voilà nini, Congolais sa mayele te. Jusqu'à présent Congolais se comprend les places de salité. Jusqu'à présent Congolais se comprend les dangers de la mboka na biso te. Yango na sengi bandeko na biso basa na France, o basa na kati ya Paris. Citation oyo ndeko na biso mama na biso Jeannette Mafumba yoza na kati ya Paris kuna bandeko na ngai ba ti fait des malins boyoki déjà que héritier soyo ko beta concert na ye awa na mois ya février c'est le moment ya ko s'organiser héritier azali ya biso te héritier azali ko travailler na kati ya système ya occupation ba musicien bazala kati occupation yando sengi bandeko bozana soutien mboka ba peuple congolais na zoyebisa bino na miniti oyo ekomi ba diaspora soko kiti na kati ya Congo bandeko basi boza mal à l'aise bakomi kokotela batu na kati ya bandako bakomi kokotela batu na kati ya bandako bandeko nanga bozo imagine danger tokomi nango sikoyo bozo imagine sikoyo danger tozala yango bande konangai ngala ko yiko tina bakoli nanga me babo yiko recevoir on akata ndaku ko baso banga bakomi ko koti la batu bakomini oeza ki na reputation ya bien bakomini oeza ki so koti una la tranquille bande ko basa ko bakomi na insécurité buta la danger to komi na yango situation Congo eza ya bakombatant te. Eza ya peuple kongomani, ya ba kongomani, nyoso ba zaiwa, ba zaiwazi. Eza ya batu ba mudela ramboka te, eza ya ngai te, eza ya yo. Biso nyoso foto telema. Biso nyoso i foto telema. Vio tozo pase, pour le moment na kati ya mboka oto, fani bande kolangai, bako bengana biso te boko kima bino moko. Boko kima bino mo na kati ya diaspora parce que tout va mal et loko mo reser sur malamu awezati. Il est temps ba diaspora, il est temps faut ko tele ba bande konanga ya basi bande konanga mibali ba mama na biso ba jeunesse na biso il faut ko tele ma to mona musika to ko tika mboka na biso te. Na pays où il y a 12 millions d'habitants, biso y a plus de 100 millions d'habitants, basta kana kana biso non. Biso mon photo telema. Na osenga peuple nyoso. Diaspora nyoso bisika bozali. Oyo nyoso sana susa mboka na ye. Oyo nyoso alinga mabela Congo, abande konanga yo bi ke emo mo vandi vraiment ata o trahi mboka ngo eh. Mais soko vandi vraiment fumo soko pesa mboka nzate. Bapisinga 5000 bapisinga 10000 mungo 10000 na usala ngo nini pona tika mabena ngana souffrance pona tika bana ngana souffrance pona 10000 bandeko bazo sakana biso bazo sakana na bino bazo trahi mabela Congo vema likola ba 10000 ba 15000 mo bazo yiba ba million peuple congolais trahison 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 toko suka wapi. Il est temps, Binous. Il faut tout téléma. L'air est grave. L'air est grave, Mandeko. Mboka na biso, toza na danger.
Mboka na biso ezali encerclé. Mboka na biso nozana protection de sous te peuple congolais. Mokuba ko kote la biso na mboka wana bande ko nangai et ko sala biso trop tard. Tosala bibundeli te. Il faut to luka bibundeli. Il faut to benga na batu wana parce que ba kote biso la ndako na biso tosali bango lo ko moko te. Oyebi mutu so kutu na kata ndako na bina ndako na yo bande ko nanga. O niso ko sala ozana pouvoir. Ya ko sala onso zala ngo beso ko sala. Alors il est temps to s'organiser. Il est temps de se préparer, peuple congolais. Dans ce temps, ça va diaspora tout. Et ça, l'ango habitudité. Toi, quand tu es bon, on a bilong na biso. Toi, ça, la tina na biso. Tina, bien, tu es bon, on a bilong na biso. Toi, quand tu es na souci en boca. Toi, quand tu es na passe en boca. Parce que modèle au biso, nous on souffre au tolobaka. Modèle, il paye, nous on souffre. Sans se rendre compte. Bote la bande qu'on a biso à est ba telemi. Tu crois encourager bango. Bote la kata Kinshasa. Kongo est ça Kinshasa te. Bande qu'on a ngalem sou mo ignorer. Kongo est ça na kata Kinshasa te. Pour la kata Kinshasa se ba détruire peuple. Na kata Kinshasa se ba détruire peuple. Ba détruire des générations. Na ba zododo, na ba bombé, na masanga. Na ba distraction. Congolais, tout élément. L'air a sonné. Il est temps de se mettre debout. Bande konanga, tous organisés. Batifé les malais, tous organisés. Bisika bozali. Bozo da citation, oh ya héritier. Parce que batini héritier, aya refond la porte. Tous ceux qui bande konyo sur basa la 4 à France. Oyo balinga kama bene na bango. Il est temps. Lemu su batongo bakanisa ba musicien bakasaka pona. Lemu su pona moko akufite. Po lemu su su musicien moko na lalite. Même ko musicien moko ko lala. Na ka sa place wana ju wana ni bako comprendre ke mboka na biso ezo kende. Mawa mingi. Bato bazana susa mboka na bango te. Mawa mingi na batu lokola ba héritier oyo ba musicien oyo. Mawa mingi boza na souci mboka na bino te. Mawa mingi bozo mona ba réalité te. Ba mama na biso boza na église, surtout ba mama boza na église. Ba peuple oyo bozali bisika mo ba bloquer bino na église na Congo wana, na kati ya mboka wana ba Congolais ya Congo wana ba bloquer bino na kati ya église. Ba pasteur na bino ba bloquer bino na église. Ba mama boyo tika bana bino. Bana, boko tika ba papa na bino, ba mama na bino. Il est temps. Bon moni oye salami kuna batye bombi na kata eglise. Bon mona ki yangwe salama ki. C'est la même chose que salama na kata Kinshasa. C'est la même chose que salama na kata Kinshasa. Il est temps. Bon bima na beglise wana ba nzambi nzambi. Le lo suri do mokomi na citation boye bande konangai eza cause de l'église wana ba bungi si biso bonzame na biso ba bungi si ba réalité na biso biso la na mboka moko eza béni kongo eza mboka bo do za la héritage to za la mboka moko eza béni mais ba yeli bino idéologie moko boye nzamba ko sala ata ba zobo mabino nzamba ko sala ata ba sala bino masaka deni nzamba ko sala ba so bungi sa bino mais lelo ba tenter comme ko sala na kati ba église. Ba mama, ba papa, bilenge jeunesse na biso. Bo bima na kati ba église wana. Nzamba za na kati église wana te. Parce que bisika nzamba zali. Ba ko zala souci a peuple. Ba pasteur wana bazana souci a mboka te. Bazana souci a peuple te. Makilezo tanga jour au jour na kati a mboka na biso. Be ba pasteur ba loba ke loko te. Bazo baka nzamba ko sala. Nzamba ko sala bongo te. Nzamba za kati ba église na bino te. Nzamba sa pesa bino mikongo sa kenda. Nzamba sa bima na beglise wana nzamba za te. Bosa na mour de prochain te. Bo lingani te. Ba projet e payi ko inene payi. Nzamba za wana te. Nzamba za kabisika masumu te. Nzamba vanda kabisika ya bolingo ezali. Nzamba vanda kabisika inite ezali. Nzamba vanda kabisika masonji te. Merci la baladinio sou balandingaï. Merci vraiment. Merci Gabriel. Merci Blaise de la Nana. Na moussala ki toko. Merci vraiment.
na soutien na makasi na kati ya chaîne na biso de Boulogne TV. Merci ma ba image bozo mon ezali mo na Gabriel. Ye mutazo sala masolo yo kitoko ya bozo mon émission ezo le kabo ye bande konangai. Donc merci vraiment na ba musala bozo ko sala Gabriel na Boulez Landana. Merci nzama pamola bino. Merci na bande ko nyoso bazali ko tie ba commentaire. Merci ba o bazali ko partager émission oyo. Merci na bino nyoso vraiment o bazali ko contribuer na kata chaîne na Deboulonnet TV vraiment nzamba za na bino apambola bino. Boko ko partager émission oyo. Parce que comme il a bandé ko nyoso ba yebi ba réalité ne ba so beta kara pe ba oyo ba yebi te comme il a bango o pe ba ko sala ngo ba audio boko sala pe ba audio boko faciliter bandé ko bazala ba province ba mboka po ba ko kozora ba message po na ba vidéo ba bazana difficulté mais na ba audio quand même muta ko sala faciliter ko zomwa ba ke ba message. Merci moku na bino nyoso ba fidèle nyoso na kati ya chaîne na biso si bo moni chaîne ezali ko avancer boye ezali a cause na bino o bolinga ka biso na kati ya masolo o tobeti la kabino ya mboka na confesse au botier biso. Merci beaucoup na monsala bozali ko sala vraiment na ndenge bozali ko partager ma vidéo oyo na ndenge bozali ko pa ko linga biso parce que tsuki mina bolingi biso yango bomuni bosoko pesa biso courage pona ko kende liboso na monsala oyo. Merci la bande ko nyoso o bazali ko sala ba mission bazali ko sala ba vidéo ba ndese ba commander so ba général d'école bo kuchi wayambo ya edi bosala ka lundi ya dimanche vraiment nzamba za na bino longo. Nzaba mona bino na musala kitoko. Na bandeko nyoso ya peuple mokonzi. Na pisi mambuti. Bandeko nyoso babundila ka mboka. De partout. Na soko ankoraje bino. Totika mboka na biso na maboko na bango nyate. Totika te. Tobunda. Balobi. Verite. Zaka verite. Na bitumba oyo. Ata lelo teme lobi torolonga. Po ito zane likia. Merci beaucoup na bino subola. Ningay. Ingeta, bye, tokutani bongo.
Thank you.